Voilà, fidèles téléspectateurs, salut à vous partout vous allez dans le monde. Congo Zebola Miso Télévision eza chaîne na bino oyo ozwi chance ya kolanda émission Solola Bien kaka ndenge ezalaka na Congo Zebola Miso Télévision, chaîne oyo eza gérée epa na ye moko Madame la Reine la patronne Omba Omba. Toza na artiste comédien, deuxième numéro, toza na artiste comédien oyo aepata déjà monde, a travaillé trop et azo travailler kaka, ako travailler kaka pe kaka. Aza na plateau Solola Bien journal lelo. En tout cas ya koloba eza te, to découvrir ye asala nini, azosala nini, alingi asala nini. Artiste, bonjour. Oui, bonjour Jacques Solo là donc. Oseka lokola Angelu. Baseka kaka. Baseka, on ne sait jamais. On ne sait jamais donc. Ah, ta Nzambe nasepeli. Ta Nzambe. Artiste, oyo eza chaîne Congo Zebola Miso TV, oyo eza géré par maman la reine la patronne na kati ya Allemagne. Nayebi te, oza artiste humoriste comédien. Solola Bien ekiteli yo na kati ya Matete na Jubek ndenge babengaka. Eza nini nini etinda osala comédie, osala théâtre? Bon, en fait, bon, là, pour parcours d'un habitant déjà trop, on a des missions, ba fan ba ebi, donc, oh, ouais, ba fan nanga vraiment ba ebi. Et là, ça nanga ça théâtre, donc, en fait, nazaka ya comédien, tant on a botami, donc, non, c'est que ça fort. Non, c'est que ça fort. Et puis, tant yo arrivé, tant mon boy mère ayo yebisanga, prenez le moment ça là. Tu comprends? Entre nini nani? Entre chic na théâtre, prenez le moment ya ça là. Pona koma ko kima na ba banchik mo ala mo boketa no répétition ba ve mo boy, eh mo pe koti taka ba na kala siko wana si kala vraiment. On comprend? O kima na vraiment, o ya no tana répétition mo pe mo ba koti mo mère ayo bendo yo. Nonga boy. Na kotika. Et puis Dieu est grand. Na profiter na saluer vie Charlie Nongi vie de loin, de loin. Ye mutu vraiment lekisanga na TV liboso na kini awa. Comprends le temps TV vraiment zwanga ils avaient ma vie de loin. Ils avaient ma vie de loin, donc merci vraiment. Donc ye pe mutu azongisanga sous na posa au sala art. Yango na au sala art. Ntinde na komi lelo. Tindenge akomi lelo, artiste a se présenter te kombo ne to éviter, donc tellement aza soifé, je ne sais pas si aza soifé na TV, mais kombo nde ezui problème, il faut pesa bato présentation ya kombo na yo quand même. Ouais, bon, là musu Jacques Solo là, là musu oyo. Te nga na yebi yo, ba fidèle téléspectateur bazolanda ne bayeba qui est yo. Qui est moi, nga Philly. Philly au bateau bayebi batala cœur Andersi ya président Guécho saluer Philly. Philly ba mingi mingi babenga nga ba oyo nga babenga nga bébé Panzu misu ba définition donc po ba moi définition nde na nga na yebilo na komba définition. Oyebi nini? Oyebi soki mutu oyo balingaka mingi. Bapesaki ka chance moi moi senti po nga mona mipesa kombo to moi ah yo za bébé yo vraiment za vraiment roi bébé mususu ah yo définition yo nde vraiment définition. Po tokota ba place mususu oyo ezalaki kutu fallait pas mais oniati pe obimi pe. Yango wana vraiment. Voilà fidèle téléspectateur, aza wana artiste comédien. Je ne sais pas ce qui a segisaka, soit za humoriste, to découvrir lelo, ce peut aza neka moto sala cinéma normal, le gars fils c'est donc c'est un humoriste. Bon na évité yé ce qui a segisaka ou comment? Est-ce que ba rôle ni no jouera dans monde théâtre autant que artiste comédien? Ouais, et en fait, bato mingi ba yebinga, o ba yebinga na jouaka dans la salle vraiment cinématographique. Cinématographique. Donc, il ba rôle nanga mingi mingi un peu classique. Mais cette fois-ci, ba au monde on a l'air à sonner, toi na pièce mon boé, on a évité sur la pièce nos images, bo bo pesa bango flash. L'air a sonné, toza na lo mo na jouer, ba benga bango ba bisexuel. Oh yo ba bima oh jeune bima na mobile, ya bima pena ba basi. Donc naza wana, donc naza kana posa naza wana pona pesa bango les meilleurs. Mais ko seki ça naza vraiment koto wana te. Kozala vraiment koto wana te, wana eza ba koto ba papa débat, ba koto na bango nde fo basala ba makambo wana. Artiste, est-ce que nani apesa yo sentiment ya osala théâtre? Ere ovandaka na ndako na ba âge moko ya ba 10 ans, 15 ans, ovandi otala ba vie na biso ba ngadiadia, ba vie na biso ya kala wana, ba nani, ba nani, ba kadiombo. Nani apesa yo pena goût osala théâtre? Ouais, en fait, moto apesanga goût ya osala théâtre, eza vie na nga Gianni Fay. Dans le monde otala ye, wana ba azui, azui nga vraiment boye na otala ye. Na ndako ko résister te. Donc Gianni Fay nde. Gianni Fay, Gianni, Gianni Fay, Gianni Fay, yebake Congo Zebola Miso Télévision, eza chaîne na bino na kati ya Allemagne, France, Belgique, eza nango kaka ndenge moko, ya neti Afrique. Wana nga komobenga poubelle. Pour le moment, Allemagne nde makambo na ba chaîne ya télévision, maman la reine la patrona, omba omba, sans oublier papa Kiss. Balobi yo nde solution makambo ya émission solola bien, solution ya makambo ya Congo Zebola Misu télévision. Artiste na kilelo na monde ya art ndenge obandi comédie na yo vie Gianni moto apesa sentiment soki ovandi yo tala na génération na yo banani mpena so bazo jouer pièce éducatif osantaka bao jouer bien. Bana so bao jouer pièce éducatif oyo nasantaka vraiment oyo ya bien. Ke bapesa baparent na bana pene éducation, papa papa akoki kozape te so bamoni yo pièce na yo ezoleka na TV na Congo et na monde. Ah, Jacques, solola bien. Mais aussi émission solola bien, il faut solola te yango nde makambo solution na bino baartiste. Au moins sikoyo nini nazalaka naza social na bato mosusu so otangi te ebimememeli ngambo. Bon, en fait baya tu basala mosala bien, baya tu basala mosala bien vraiment. Président Bobo Manoka, président Gabana et président Geshe aussi, basala mosala bien. Ve na biso Modero, donc basala mosala bien. Président Modero, balobi yo osalaka bapièce ya kolia, yo apa kolia oya na eloko bato bayebeli yo te na ville province ya Kinshasa, partout na monde bayebeli yo na genre ya kolia. Jour ochange kaka lignée, okomi na faille. Voilà, fidèle téléspectateur, artiste comédien naza na plateau ya Solola bien. Journée ya lelo ezaka système ya pesa eloko ozwa eloko. Artiste, est ce que ere osala théâtre oraisonnaka bakulutu oyo bazalaka avant bino? Lelo okotanga mwa kombo na bango, baartiste wana neti banga diadia, baveka diombo, bato wana oyo bapesa yo sentiment osala théâtre neti bave Jani. Na minute oyo Jani akóma na ye combattant na poto. Oyebi ke Jani akóma combattant, asala su théâtre te, eloko te, akóma combattant. Mpo na yo, message nini okolase mpo na Jani na kati ya place azali na Belgique, soit na France? So ndeti Jacques Solola, yo moto oapprendre nga ke Jani akoma combattant. Akóma combattant ntongo. Nga na otala ya na chaîne awa na otala déjà baosala théâtre moko boye, nabosani nde titre. Basala théâtre, basali bagag na ba 2 minutes na ba président Kader, namoni bagag na bango. Mais ntongo olobama bacombattant wana, donc ah, nga na opiaka avie nalela mosala na ye. Nga alingaka mosala avie Jani, nayebi ye, nayebi makambo oyo apesa na Congo oyo. Donc po to wana akendanga mpe na art, donc vie faut continuer kaka art. Artiste, est ce que ndenge caméra ya Zebola Miso télévision ye na émission Solola bien kokuta yo na place tovandeli to na commune ya Matete, est ce que lelo so balobi ke batanga baartiste comédien oyo bazwi epate Congo awa na Congo, yo mpe oza na kati? En fait wana sikoyo question wana, nayebi ke émission eza ya yo, baquestion eza ya yo, baréponse eza ya ngai. Question wana faut tuna yango sikoyo nde mutu, mpo nga na komitisa mutu so komitia ezalaka bien, batia yo ke yo omitia. Donc nayebi te, wana vraiment faut tuna nde bato vraiment, bato vraiment nde mutu bapesela yango vraiment bien. Naleli mama la reine, naleli artiste mpo na ye. Donc so natali bien par rapport aza nanu mwana akola, aomata escalier. Te, naza mwana na akola te, naboyi koloba mpo omoni Congo oyo eza TV, eza na bato mosusu. Ntango oyo oloba, parce que nabeti bapièce etalama, bapièce oyo nga na joua etalama ebele, ocomprend? Mais nakoganga te ke naganga na TV ke ngande ngande ngande, mpo likambo bonga yo fa bogasa yembango oganga yo yo après lobi nazala mwana koma oyo nakenda na bacasting oyo eza kuzu ya makasi na pasa na leki. Sikoyo nakozala mwana ndeni? Eza ebele bayebi bango kaka na Congo amele. Soki oke libanda boye, omoni ete oyoka ete. Voilà, madame la reine la patronne. Artiste, artiste, lelo groupe na yo osali parcours na place outi outi otangatanga na bachaîne wana na Congo Zebola Miso TV, tolinga tozwa baréalité na yo. Groupe na yo ezo évolue comment? Bon, en fait groupe na nga évolué bien, groupe na nga évolué bien, l'air a sonné, donc tout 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 est bien, tout est bien, makambo eza bien, donc stabilité. Donc on a lobi so boza temps orchestre wana botiango bato bamona makambo oyo topesi. Tout est bien, tout est bien. Est ce que yo oza leader na Congo? Toyebi bino baleader, ozolongwa pembeni ya mutu mpo yo mpe ozala leader. Ogagner ba wana, agagner ba sponsor, ba partenariat, ba babilo moko boye neti soki ati na Brazzaville, ba contrat. Est ce que baartiste no mpe bao se retrouver par rapport? Baartiste na nga base retrouvaka, base retrouvaka, mpo nga naliaka na bato na groupe na nga. Eza en fait eza comme liste contre les antivaleurs, bamakambo oyo mosusu biso tomona na bagroupe mosusu. Les antivaleurs, yo comme su anti drogue? Te, moni bato misusu, moni nde bayamba biso na bagroupe mosusu, omonaki bayambi yo bien, mais après okoma odécouvrir bamakambo boye, okomi lokwa motu moko oza na valeur te. Mais na bato mosusu baza bavictime nango, oyeba ojouaka, mais eza na bato mosusu baopesa, bato mosusu baopesa ba ale mosusu afinancer l'art na ye mpo aleka. Mosusu mpe bamisusu basalaka bathéâtre moko, ateka nzoto na ye mpo aleka. Makambo eza ebele ebele, baréalité ebele tokutana nango. Mais chez biso na l'heure asoni, makambo wana eza te, makambo wana eza te. Donc eza opesi mosala na yo oyo mpe ekofuta yo yango mpe oyo yo kozwa. Voilà, fidèles téléspectateurs, artistes et comédiens, décembre yango oyo baotala partout na monde, place Congo Zebola Miso TV ezokoma, place visibilité na yo ezokoma. Lelo na Kinshasa, Adebalove aza masa na yo, leader Pomba aza masa na yo, Vie de loin aza papa na bino, Fiston, Fiston Sese aza grand frère na bino, Phénomène Sobe grand frère, ozwi Miyombe Gauche aza koko na bino. Na bango nyonso wana, soki esengi basala casting ya bajeune talent lelo na monde ya comédie, ose retrouver na kati? Pourquoi pas, pourquoi pas? Et puis Vie de loin nde asala no casting non oyo ya Vie de loin asala, oyo nga aleka na nini, na pièce na ye. Casting wana ezala na kenda na rep te, ezala na tournage. Orépéta te, abengo mba moko na tournage? Abenga te na tournage, ocomprend? Na ye na tournage, navandi na otala nde bato baojouer, abisinga: "Yo faut jouer lelo, il faut ojouer lelo." Wana kuna répété te, nakoti groupe na ye te. Makambo nazoloba eza na TV. Totalaki yo na nini, na Vie de loin. Aya courage kwa wansko taka Vie de loin moko akoma na niveau abi te, naopesele mbongo akota na groupe ngai. Na bacondition bapesaka na groupe na kota, il faut, il faut, il faut, il faut. Tia ye moko atia vraiment abi te, naopesa mbongo. Na époque ezali so ba 20 $, nabosani mpo mwa kala. Naopesa mbongo, bapesa eteni ya banda rep elo esala sikoyo ndenge nalongwa wana, oyebi.